Naolamba, eh? Naolamba, eh? Olamba crevette na mankayabu. Oyo ezali sosi ya koboka yango likolo ya mankayabu, batiaka yango crevette. Ebandeko na ngai, eza kaka oyo kotia nini, fo kotia kaka paprika et poivron, pardon, paprika babenga yango na kialma. Oyo botia poivron tututula. Non, il faut changer la nature, eh? Faut changer nature. Lelo otie matungulu pamba, simple comme bonjour. Après otie lobi paprika, oyo babengaka na français poivron. Après otie pilipili na matungulu, seloka yo moko kolinga. Mais recette ya crevette boye, bandeko na ngai, ezalaka vraiment bien makasi. Makayabo onga nangi nalia sikoyo, eh? Oyo na olambela papa, eh? Papa, napesi ba bon appétit bisika ozali, ba bon appétit. Baolambela yo, mais olieka na Bluetooth, aza na choix te, hein? Aza na choix te, Po bandeko na nga, il faut kobalusaka yango mpo ezika te.